Johnny Mage est aux États-Unis d'Amérique. C'est la Nabilili, y'a Martin, Fayoulou Madidi, élu du peuple, les soldats du peuple. Tous les lacs qui est pas tata Zambé Mongesi et Koki. Yewana ye David ya Congo. Ya baba zete ezali neli kambo ya 85 millions de congolais tokufi ebele 12 millions lelo nzambe ayoki kolela na biso atindeli biso président Martin Madidi Fayulu mwana kongo pe biso tosepeli kongo mobimba pe bakoko na biso bandimi ye bona kongo Patrice Emery Lumumba Congo ya président Kasavubwe Congo ya maréchal Mobutu Oya Bunda Kibitumba Pona Inite ya Congo Papa ya Bakoki Kokabola Bisote Banambo Kabayoka Nipeba Sanganie Martin Fayulu Madidi biso peuple congolais Togo imagine à voler Toligi Kaka article 64 Baye kopone la biso elombe ya mobali Martin Madidi Fayulu mwana Congo Makila ya ba congolais tata na mama e Bona Congo Nina Butembo, Dina Goma Bunya Isiro, Isangani Peple Basepeli, Inite Abana Kongo, Epaya Madidi Fayulu, Nanya Kotia Tebe Nabokozi Atata Zambe, Oye Fudi Mami Nase Edi Mami, Oli Ikolo, Akoko Nabiso Bandidi Bokozi Amarte Fayulu. Nana kotia tebe na bokondi ya tata nzambe Bona kongo ya telema, yo bongi na bokondi Bona kongo ya telema, yo bongi na bokondi Baza kozela Fayulu na bandunu na bakongo na katanga pena kinshasa Ekwatere mamenga baza kolela Marte Fayulu akita Marte Fayulu Fayulu, elombe mobali, nana koko ka Martin Fayulu.
papa ya bobima oyo bomoni sibiso pasi atata salaire salite pasi na ba pasi na ne ko chante be na tata zame otine libiso mwana bonya parte fayu Nyoso ba komole to sangani na sima ya Marte Fayulu Marte Fayulu Marte Fayulu La voix du peuple La voix de Dieu Soudan du peuple Soudan du peuple Soudan du peuple Soudan du peuple Marte Fayulu Biso peuple Togo imagine a voler Marte Fayulu Peuple Togoi election à Babaya Marte Fayulu Biso Koliki Kaka soulèvement populaire Tobenga na Barwande Nyonso Oyo Bazali na tête à pays Tobenga na Naba Kopanya Terre Babima na Mboka na Biso Babo Biso Mingi Marte Fayulu Koyoka Batote Yoka Momomo Ya Peuple Na Yo Soldat du peuple, soldat du peuple.